Création ou Shindi, Mariam et Bonja. Fondation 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 ou Shindi, Mariam. Bayemba Bakosa. Bayemba Basala Bavantir. Junior Fataki. Njembo ya sika, loto ya bolingo, loto ya bolingo. Ate, Junior Fataki, taranze mosele biso, loto ya love. Loto ya love, vedi, loto ya bolingo. A fitiring avec jilete. Kala mingi teba na kanda bozo mwona, Junior Fataki na kata mabele. Njembo ya sika, loto ya love, loto ya bolingo, avec DJ Yemoko, DJ Fataki veut dire mouta musique. Ah, Junior Fataki, en featuring avec Gileté. Oh, Koyemba, oh, son. T'as qu'à venir dans le soir, bon, t'as qu'à venir dans le soir, t'as qu'à venir dans le soir, t'as qu'à venir dans le soir, non. Junior Fataki, Koyemba, Ramabe, Junior Fataki, JR Fataki. T'as qu'à monter, oh, yeyo, l'homme, yeyo, Junior Fataki, monter, Koyemba, l'auteur à Bolingo, Yonan, Oyemba, Yonani, Yoyemba, Yébiko Yemba. Yebiko yemba. Junior Fataki na yembela o. Junior Fataki na yembela o yo. Yo. Junior Fataki na yembela o yo. Kenga malofeka ngo ya o. Kenga malofeka disa sika nzemba koyoka ya ngo yo. Loto ya bolingo, loto ya love. Loto ya love. Nzemba koyoka. Featuring chilete molopwe. Ah, bo vanda. Mama nanga bande koe. Bo tu na tenini angote. Mka poupe noa. Tanga zol batise ke makam vrome zama na kats. Makambango e bandite, e bandi, botu na nga nini. Junior Fataki nde makambo. Abimisi single moko donki ya dega. C'est déjà kino. Donc na lingi ke bo consommer yango vraiment partout monde entier. Po awa nde makambo e pa Junior Fataki. Donc single na kombo ya loto ya love. Ya bino mongono na polote. Loto ya love. Yango nde makambo. Donc love na love. Soza na ba problème, ba stress. Yo ebika MK loba pamba te kwa poupe noire donc il faut consommer yango loto ya love loto ya love no ebika ndenge za lakati to yo zo consommer yango o mona ka papa yemo place za laki azongi MK poupe noire akosa katalo barandi makambo solo bana mama bana papa butu na nga featuring avec nani JDT Mulopwe bleu o ite mwana popia mukolo na MK poupe noire botala ka bleu ndenge pesi. Et alors, le bateau est beau consommé car bien au moment où check check. Ah, bowling de la guitare quoi. Et ici, au Saint Valentin, à Goli, quand la victoire, on a monné par la musique, on a fait la rouge, on a vu Taranengi, on a fait la rouge, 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 papa, you know, Kufa Puna. I love, oh, mon hôtel, l'hôtel, love, ou ma tête, l'hôtel, mouta comme satiré, n'a boum, comme avancé, mouta ako triomphe, ako tripaté, de couleur sentiment boum. Gana rena, kobe zinga zinga boum, gana mouta boum. Vous capez votre pain, on sonne, pour boire, pas être très impôts, de vos fans, non, rate le pain, on bosse à baboum, mon boy. Et ta ou, avis boum, ta vie, Bonjour, Richard Koyemba, mi mama, yo, mi mama, on peut tout combiner dans la semaine. Mais si on bat pas côté, mais si on bat là, mais si on bat pas au gang, il y a un jaillot, mami, yo, t'as la bonne nouvelle, un sentiment, on va se dire,
Il faut que tu aies un peu de temps.
Fondation Ushindi Mariam Ebonja Nalobi. Fondation Ushindi Mariam Ebonja. Allô, moi la maman Nangai. Allô, Boni, vous allez bien? Ah, Mariam Nangai Ebonja, moi la maman. So moi na bengio ba héros boboli, c'est vraiment là na promo série. Na okoka na ngai lisouti, na okoka te. Lianja vraiment ba comportement mo bizarre. Nazo pese bolingo mais bolingo ne komika don ya tantôt plutôt ataza na mbongo ni soko kabela ngate na mona nina bomaka libala ngo Maria Mebonja na biso ya lingi kaka loto ya love kaka loto ya love tozonga beloto ya love tomata beloto ya love tozonga papa mama mwana mama nanga na lembi nanga na mona bomaka libala ngo poli anja tukana sina komina suka so moi ezali mwa mama nanga tindela ngata quelque chose nazo ta moyen de vivre poto lola na mbetu kaka loto ya love tok tobi ma to kota na toilette loto ya love nazo yeba te na sala ndenge ni pona lianzo yo na baika non na benga yo nikela nga na solution Maria Mebonja na mbai moi si ntambe moi sa pesa tala te sala ngata quelque chose pardon vraiment pour na komi da prête vraiment ya boma di balo. Ah Maria Mebonja mwana mama depuis ba swana ye na camarade na ezamba ligamba swana na ba mutuna makolo te ka so zamba sala mo blague mo ke no e ba sa boninga na linga ka la loba na ngai donc ko makaka loto ya love loto ya love. Ah Maria Mebonja na nga swanga nga pardon yo e bika na sina message na ba pink yo e bika ka mo loko bobi mo sota mo koko me nazo ko kali su te donc Lianjazo me mangai vi dire Lianjazo zo mo mizana na boite loto a love loto a love ngo me mbongo pe na maboko babi pe sande makambe ko pesa mela yo me depuis junior fataki a yemba kaka loto love mwana mama na ebite soki pesa nzemba ki ndoki yo soki pesa ni na ebite nazo batina suka wapi na mobali yo Maria Mebonja mwana mama yo kanga ndeko na mwasi nde nazo lela na sina komi na suka na ebite na osenga nani nga pe na misana bisenga senga te yo nabika tina lelaka mwana mama na ngai mwasi ya bien mwasi ya kimia apesa tala te donc talaka yo. Ah Maria Mebonja na biso donc ezaka bato mibale ya sengi ezaka yo na bisengi mpe so na fumutiaku ebike fumutiaku soka yoki ndenge lianza zosala nga aobwakisa ngai te. Eh oui, na sole ki na vraiment. Avant la bengo la benga ki paye na son écoute a regretté na ma casse sur mon sac à l'eau. Ah, pourquoi lien d'ako se comporter modèle ou vraiment na expliquer tout na bi na ébité. Et comme kaka, loto love, loto love.
bon, on a sandé, il y a donc on a bien mis balai la tika la bino. Fumutaku na yo Maria me bonja. Donc bino ne bayangai vraiment. Oh, vous participez à la passe nangai na bisengo nangai. On a monéka bat na obenga isaka bino. Vraiment. Fondation Ushindi Mariam Ebonja. Fondation Ushindi Mariam Ebonja. Apo paye ya ukata tereka, paye ya gazon. Ya kerke? Ya kerke? Oui. Baby, mon amour. Ah, popo. Chérie. Ah. Bien habillé, hein, bébé. Bien habillé. Tourne un peu, chérie. Maman, il y a des gens qui sont là. Ça dit bassin, hein? Papa, il y a des gens qui sont là. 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 Il Na petit junior fata qui raison. Tu es moi ça ramo tout le colo colo. Tu es autant ailleurs. Kanina, on sale lui. Mais na boy. Bianza. Na ba coupe tobo ka boy. Tu es pas là. Tu as la situation toi quand ngana yo respecte papa. Mais maman kamusinga. Eh papa non de yé. Petit junior te va faire ta ko kembi sanga. Tu m'aide pas. Tu m'aide pas. On est bien là nda ko. On est pas. Allez bima kende. Na mo na nda ko te. Ko sa nda ko na ngamba. Allez bima. Bima. Non, quand j'avoue une gêne, papa, problème. On couvre, yo zara ntolo yako nini yango yo kwanzaka ntolo mulunge yo kwanzaka ntolo yo kwanzaka ntolo eh yo zara ngambo tukabula partage problem nini papa partage ne bakabula ka connection nini kati lo mapete yo ya ngambo kota na kati yako uza papa ne uti ai ki pakate tengo mtamalali ki pakate yo kota na kati yako yo zara lawa no kota nini papa kabula connection tena ndege toke ka hospital oina hospital iko pakate kabula connection papa ai. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Je suis là pour vous.
Fondation Ushindi Mariam Ebonja.